yo ali ozotika ndaku polele ozotika ndaku sinza za mokota sinzi toujours pena papa papa sengi magoda je suis là papa sengi fufu sinzi aza papa senga mera miliki sinzi aza wana zo ndima présent présent je suis là sur alia Ali azaka toujours na poto ki mundele metis mandiaka azana poto eh chérie ça va bolingwa téléphone na bolingwa fara fara eh? Bolingwa fara fara ganyaka bolingwa pembeni longaka siko sinzi ezama kamba motema communauté na biso o mobali wana zaki ya mama Lia nana tinda ki Alia tika na kupolele Kofi Olomi da zamo na mukie Kofi Olomi da zamo na mukie Si Cindy a zwa plaso ya komi pa ya mopao, eza mobali mouta ponite. Eza mobali, eza ba lese ale ba fam legitime. Ba fam legitime, trop sûr d'abino, trop sûr. Est-ce que moi si le voilà Cindy, a koki ko longa mama liya na bolingo, a koki ko zwa mama liya mobali, te, mais na réalité bolingo.